So eloko epie nga kanda papi bokwala ngai plasma na bloka yo ebandi ndenge nini ye akende kozwa nimero na nga telefone nzoka ye agarda nimero na nga telefone azwi abengi nga allo plasma naza na video moko boye nazolinga napesa yo oyo ya aéroport kuna soki ya États-Unis mm. bongo soki abanda omona kaka photo passeport ekomi na se kuna kemona mupende moke awa liboko moke awa atali kuna boye eh. yo ozo encourage ndenge akimi mwasi na ye ebongo akima na ye te mpo naza na mwa moke garçon naza mafuta makasi ambenzolo nayebi te so nakotanga video wana direct te tanga na yo tanga internet eza eglise te eglise te eh, tanga bato bato baolanda biso bamona moto amoni kobala na mobali ya comédien bakobalana etali bino te oyo mireille azoloba asali chaîne na ye ngai na ye te so ngai nakoba mona mosala ya bato baza na poto mpo ngai ata nabima na internet yo mireille moto obimisaka ngai oyo mireille bolombo moto azoloba bato basabone basabone ngai nazwa video oyo nakotisa yango na chaîne na ngai video oyo ye azo ko accuser ba comédien oyo baza bandeko na ngai oyo tosala bango mosala moko bacongolais na bacongolaise lokola ngai mireille bolombo ana problème ya motu oui ngai naboyaka divorce le divorce quelquefois le malheur est bon soki moto amoni ke esimbi te neti nga kutu naboyela na nga mobali ya poto na kinshasa bomona bomona bafoto bomona bavideo tia bakomi na bandali na bani abi obwaka kutu alliance nalongola yango eza te naozela nakolata alliance ya mobali na ngai motema oyo ngai na ndima eh. naboyi na nga mpo mutu mpe mosusu ondima esiko libala nandimaki mpo amemanga mariage oye moko azala otingama nga soki fois totyela bango extra mariage etali nga te soki otya je m'en fous nga osentir mpenza ke oyo oh, plasma na sexy okozwa succès na nsima na nga te likolo ya kofinga bacomédien nga nakofinga bacomédien te banda loti lobi comédien ata abomi mutu nga nakosoutenir ye Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo Salut, salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier. Jerry Kobetox na bino ye bo comprendre ka mikolo système ya nzakomba, mikolo système ya l'air est grave parce que mokili ezotambola mabe internet nde eza makambo epe internet eza eglise te merci beaucoup na bandeko tout bolandaka biso na congo check check tv ya ye moko le boss sibu mutombo tala kaka mosala tozosalela bino nayebisaki bino soki ozwi video na whatsapp na facebook partage yango kozala egoïste te gérard alobi nini gérard alobelaki nini lelo tozosala analyse moko eza monene makasi mais toza mpe na makambo mosusu na se ezoyinda mabe oyo clarisse plasma alobi lelo akopanza nteke lelo akoloba danger mpo ete makambo mosusu mpe ezotambola mabe clarisse plasma bonjour bonjour jerry cobetox préfet de discipline na bango nyonso mwa kala nazali yo mikolo babi oboyaki internet boye nini yango jamais naboya internet ngai na papa wemba nakokufa na scène clarisse plasma babi aza papa wemba akufa na scène Alors base na ngai idps depuis Londres napesi bino ba mbote ebele président Chibaba Benda Koko Pangasudi Bikule Bref Faki Frank Apombenza Firenze nabosani yo te Clarisse Plasma lelo mosala na bino ya théâtre mosala na bino ya chronique lelo analyse nini ozosala toza déjà na 2019 mais ndenge masolo yango ezokende koswana ya bachroniqueuse kofingana eh, surtout bacomédien lelo sujet tozosala bacomédien bamoni mpasi na internet bango nde ba infidèle bango nde basalaka bato mabe analyse nini ozosala na makambo nyonso ezoleka wana Ouais, merci beaucoup Jerry Kobetox, merci pe na kolo chaîne oyo papa Sibu Mutombo oyo vraiment nalobaka ke soki après Nzambe eza ye quoi. Oh. Eh après Nzambe eza ye. Yeah. Donc papa Sibu Mutombo leader ya pembe mobali ya pembe ya mandefu ya pembe donc wumela quoi yo nde mandefu ya pembe ya original nalobi na nga na mutu te oh. eh. yo mpe ozalaka kaka makambo eh? nazalaka kaka makambo mpo nga mpenza nde naza mpenza lokola mutshopi batie mungwa nazoninga nazalaka kaka boye oh. nazalaka kaka boye bato bayebi mwana nga na bota aza kaka lokola nga naza kaka boye to so omoni nga na tv seke l'air est grave donc lelo géri kobetox naa na kanda makasi mpe na otanga na bakombo mpo leta te oh. soko omeki mpo oa na france te oa na paris Vieux na nga mokonzi na nga Guy ya suka mm. eh aza pena donc azo contrôler Paris wana mobimba okokima Paris nayebisi yo na kini aokimisa moto aza na Paris nakimisa ye mpo Guy ya suka mwana poto ya tongo mm. so yo moko moni liboko mo nde nalobi Guy ya suka mm. donc beta pena na Facebook na yo yo papi bokwala mm. beta na Facebook na yo Guy ya suka Tala loboko ya Guy ya suka. Sikoyo ndenge na ndenge oyebeli na milie mpo oza na taximan te na ndenge oza chauffeur taxi mokongo ekufa na hemorroïde na komema motuka kosala ba longue distance. Classe malembe nano. Namoni émission ebandi mabe, ebandi ya koswana, tozo comprendre te. Oza na problème na mutu parce que lelo internet ekomi internet, bokomi oloba internet eza église te, internet eza place ya ko se rendre ba compte, ya kofinga na bokomi ofinga ti oyo azofinga mwana moninga aza na défaut, oyo azofinga tala ye kuna kutu aza na zemi tozela bota bor nini akobimisa lelo problème nini? Eza kaka bongo Jerry Kobetox, tokomema ngo kaka bongo, tokomemana na kaka bongo. Nalobaka ke na internet oza pasteur, bima na internet. Oh. Oza prophétesse ke no prophétiser mpo na bafidèle na yo. Donc soki oza bien éduqué, bima awa, mpo awa soki moto abimi mal éduqué mpa na yo, faut bima mal éduqué plus que trop. Donc nayebi te so nana utiliser mot nini. Problème nga na ye nango lelo na Congo Check Check eza nini? Problème na ngai ezali Papi Bokuala, garçon moko. Donc ngai naza na barespect na bana mibali mingi, mpo nabotami na famille oyo tozalaka deux filles, Darling Love la Kanona, Pipila Ndunguzi Tendi, na ngai moko Plasma la Sexy, eh, mwasi ya mokolo mobali. Donc bafana, mikolo babenga bafana epa JP. Boweli nini? JP Wele babenga bafana mikolo. Donc mama mokonzi, bafana eza bongo. Donc Jerry Kobetox, nalingi na expliquer Mireille Bolombo. Mireille Bolombo, fille moko aza na France boye, ana Paris na mobali na ye. Mpo na bato boyebaka te, Mireille Bolombo mwasi ya Papi Bokwala, bango mibale badistrait bakenda Poto. Nayebi te oyo soki akendela Poto nzela nini. Bon, nakofinga nanga te, mpo nga mpe nayebi te. Ta mosusu lobi nakozala na Maroc, nakomatela na nzela ya Maroc, to nakozala na Tanzanie, to na Mauritanie, to nakozalela wapi. Nzela Turquie. To nzela Turquie, nayebi te. Kote wana kutu bolimbisanga, mpo ta mosusu tala kaka méchant, nakomona naoyeba su te nini fo naloba. Papi Bokwala, bima na vie na nga. Asali yo nini? Omoni Plasma, bato bakota na nzela ya Plasma na Poto ya basila. Ngai oyebi tia yango kudibende oyo balobaka pine ya train nde Plasma la Sexy. Asali yo nini? Talanga, nabalani na mobali. Bato batali film wana na TV, botala yango ti botala yango. Bino mpe ozalaka na Poto, otala yango loka mondele apesa bino wifi ya 13 $, otala yango. So mpo oyiba wifi ya koko wana mondele, bokangama na appartement, otala yango. Mais tala niveau na mema makambo ekenda na kimia, akala na pi akoka oloba eloko te. Donc tala niveau motu na ngai ezali yo, ngai na mal à la tête numéro 00. Naza plus que bato oyo baa na CNPP. Papi Bokwala, asali nini? Papi Bokwala na Mireille Bolombo. Papi Bokwala atindela nga demande d'ami, na accepte nde kaka toacceptaka bato nyonso. Nayebi ke aza moto ya Poto ti nakopartagele ye video, asala nini? Akotala. So asepeli nango, ye mpe aza na baami na ye, akopartage video esala nini? Etalami nde kaka ezalaka. Or ke mwasi na ye Mireille Bolombo, tozalaka nde baami. Mireille Bolombo eza réseau na bango mibale, basala bango mibale, mwasi na mobali, baa na problème ya mitu. Tala, bokende CNPP. CNPP ya France ezalaka nini? O nazozela na obenga na masa na nga Enji Sukari, na otuna ye so CNPP lokola ya sala na hôpital, na kotuna ye kote nini batraita bato ya maboma. Na kozongela bino mpo nayebisa bino ke boke se faire soigner. Atindelanga demande d'ami, na accepte ye kaka nde nauti expliquer bino wana. Ye mwasi Mireille Bolombo, soki bazalaki na baproblème bango bango mibale, mwasi na mobali, ye mwasi akenda kolingana na ndeko na mo ya comédien oyo naza na barespect ebele, nakotanga kombo nete na mababuzoba oyo. Bango nde babanda kotanga nkombo na ye. So batangi nkombo na ye, c'est par là nde moto ezopela, mpo nde nayeboye na ye nde mpo namatisa bino mafuta. Yo Papi Bokwala, oyebi makambo na oloba. Oyebisanga ke Mireille ndenge aza bongo, aza mwasi moko boye. Banda bovanda nde na ndako, bovanda nde ndako moko, soki une année, soki 2 ans, soki 3 ans, nde bolalaka bongo likolo ya mbeto na bino. Foka boboma Mireille, alingaka te mwinda ezalaka kopela. Mobali moto ayebi so. Papi Bokwala moto ayebisanga Mireille Bolombo azalaka bongo, aza nzoto sali te, aza nzoto nduta. Yango omoni lelo nde naye kofinga bino, nayeli bino nakupa moke, po ta na ofinga bino, fo bomona mipende na nga. Elezanga nde so nde tokendele tita mosusu chemise oyo olongwa. Yo Papi Bokwala, oyebisanga bongo. Clarisse Plasma, nayebi ke oza na méchant danger personnalité, basakana nango te. Omoni yango makambo ngai alobaka, internet eza église te. Donc makambo oyo toyebi te soki okokende wapi. Tokomi mpe na état de droit. Faci, tala likambo ya internet oyo, likambo ya internet oyo, koswana, kofingana na internet eza somo. Clarisse, ozo continue. Après atindela yo demande, esala nini? Atindela demande, tokoma mpe kosolola. Ali akenda beaucoup plus loin, alinganga mpo nga na obomba nanga te, mpo mobali nanga nde aza bo ayebiki na mwasi kitoko, naseka matama ekota na mwasi kitoko. Mibali balingaka nga be baza bazoba. Nabwaka mobali na nga na ondime na TV, ye mpe azalaka wana. Tie mobali na nga na profil na WhatsApp, ye azalaka wana, atelemi na Lumumba. To mpe kasavubu nde batemisa na rond-point Kimpanza. Mpe so mpe ya mbongo faka otinda na nga nalia yango mpe kitoko natie mega mpe nasoli na mobali. Boweli nini? Toweli nini? Ye na mwasi na ye soki akenda kozwela mwasi ne tenalie mpo mwasi azala na, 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 na mokanda te ndenge ye mobali aloba na jour bakenda kobimisa tenalie wana moto abimisa tenalie wana soki ah, nini connaissance na ye moko boye ya mundele bayebani na ye papi bokola lokola ye azalaka chauffeur taximan bayebani ndenge amemaka mindele na bataxi aketika bango na bacourse na bango emo mindele balinga kotambola na mituka bango te ngai nao toyebi amemaka bango bayebani ndenge bakenda kosala ye tenali ya nsima ndako babeteli ye tenali ya mbata na ndenge akenda kodefa basaki ya bato na boutique akota niongo oh. na baboutique en ligne mpo amemela bato ya théâtre Mireille Bolombo na ndenge akenda kodefa mbongo na banke mpa mundele mpo aya nango awa sejour baya kobalana na ndeko na biso ya théâtre nga nazala te so eloko epie nga kanda papi bokwala ngai plasma na bloka yo ebandi ndenge nini ye akende kozwa nimero na nga telefone nzoka ye agarda nimero na nga telefone azwi abengi nga allo plasma naza na video moko boye nazolinga napesa yo nayebi te so nakotanga video wana direct te tanga na yo tanga internet eza église te internet église te eh, tanga bato bato baolanda biso bamona kobe eh. nayebisa yo abenga nga nauta nanga kutu epa darling koya na oya na nga boye nakomi na kimbondo na kiti na taxi namona kaka appel mo boye ya plus 33 ekoti nga ata mosusu mondimi moko boye akoti kaka nde ezala balela plasma na bango alingi ah, plasma nde nini okosala emission te ta mosusu na connecte te yango alingi abenga ngai natala boye ye papi bokwala azwi abengi nga o mpo na koyebisa ngai nike nazotindela yo video video yango oyo azotindela video yango oyo video yango oyo voilà oyo Mireille azoloba asali chaîne na ye ngai nayebi te so ngai nakoba mwana mosala ya bato baza na poto eh oyo Mireille ezali na matisa lumière na telefone mm. nadimi na mpo ngai nabela miso asali chaîne na ye Mireille Bolombo TV sikoyo ngai kizengi na ye mpo ngai ata nabima na internet yo Mireille moto obimisaka ngai oyo Mireille Bolombo moto azoloba bato basabone basabone ngai nazwa video oyo nakotisa yango na chaîne na ngai video oyo ye azo ko accuser ba comediens oyo baza bandeko na ngai oyo tosala bango mosala moko ba congolais na ba congolaise lokola ngai Mireille Bolombo wana problème ya mutu olongo pete ba plan ou bien nini donc c'est que eloko boweli na ye mpo atouche bandeko no atouche bandeko na bacomédie bango ye kofinga bakofinga bacomédie te aza nani batindaka bango kotula na poto na mampuya ya hiver nde moto elingisa bino mibali ya kinshasa mpo babima na bino na bavideo keba na ngai nayebisi yo esika okendaka kolingela moko ya mobali na yo moko oyeba te mpe azala na mwasi na kinshasa oye na kinshasa awa oye na kinshasa awa oye na kinshasa awa oblige mwana mobali bato bobalana na ye na ndenge ya secret mwana mobali bato mpe aboyi na ye mpe tayebi soki ngai na boye naza ba démarche na ngai ya poto eza en cours otingami ye mwana mobali amoni ke oza no petase oza no ndumba oza mwasi ya mutu nyonso oye awa okosa bandeko na ngai baotinda ngai bima na mobali obima na mobali obima na mobali yo moko yo oza bebe mobali na yo papi bokuala Ayebisa ngai ke yo ndenge oza bongo na ndako no mpo ofuta internet il faut kaka ye mpo ozwa ticket ya bus il faut ye mai ya moto lokola yo olinga kosokola mai ya moto mingi mpe ndazala mpo okita na se oke osomba lipa fo otyaka maquillage na elongi sans maquillage otambola te. Voilà Clarisse Plasma, j'espère que tu comprendre. Oza na problème na sœur na biso moko boye. Ayaki Mireille Bolombo, voilà. Mireille Bolombo na France na Paris. Bima na vie na nga na yo na mobali na papi bokwala. Soki boyoki te. Soki bomoni nga, eh nga kutu ya boye manike bien. Okofinga nga na nini? Okofinga tuna baninga nyonso balaka na Londres bakosa na masai kuna na bamona makambo na bango bafamille na bango bapesa bango toli. Bayebisa bango ke botika na bino wana mal à la tête. Mira bolomba bima na vie na nga. Po oleki nga na eloko te. Omoni yo otie ba plante pembe soki nini nga mpe natiaka na ngango. Naye na système ya suki ya kokata mpo sentir mpenza ke oyo oh, plasma na sexy okozwa succès na nsima na ngai te likolo ya kofinga bacomédien ngai nakofinga bacomédien te banda lelo ti lobi comédien ata abomi, abomi mutu ngai nakosoutenir ye soki josé de londres babwana na charlie malula josé de londres aza mowumbu ya charlie malula te ça engage que moi mm. eza libala soki esimbi te esimbi te alingi mimi kabongo kabeya kabongo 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 eh, kabeya Kabeya soki alingi Mimi Kabeya bongo sikoyo mwasi ya theatre aza mwasi te bakobalela mobali te mibali mobali abala orgasie aza mobali te yo eleki mobali ana na mayele yo na mobali papi bokwala bokeba na bino na ye sino bobima na vie na ngai na obanga bino te mpo boya eloo te ki ya suka azali plasma tokita na mwa moke parce que eyindi mabe ngai na internet esala ngai elengi boye mpo tozwa matière kitoko. Merci beaucoup. Merci beaucoup bandeko bolanda biso. Plasma kitana kitana mwa muke. Lelo sikoyo moto ezopela makasi, bato bazopelisa moto wana babi bino moko pe bandeko na bino ba chroniqueur na ba chroniqueuse ndeko moko babengaka soki masolo ya Jonas na ndeko moko azala na Canada ya mwasi bango nde bapelisi likambo ya José de Londres makasi boye lelo balobi ba comédien baza ba infidèle ah, bakobengisa ye na poto mona mosusu kutu bauti obengisa ye apesani kaka bizu na mwasi boye alimwe mwasi mwasi alance avis de recherche azoluka ye lelo yo ozokotela bacomédien ye mwasi kuna azosala campagne ya bacomédien baza bainfidèle bokosuka wapi? Annie Makwakala premièrement nde naza boye soki ozalaka mpena fille ya mobulu obota na 15 ans mais ta mosu nga nakozwa mwana ya misato omoni neti makambo na ngai noti oloba awa etali yo tomoni nga soki okosani otindaka soki atindaka banini soki soki basoda na mwa molongo otindaka boye ngai naopelisa moto na lopango na bino na masina na nsima ya apocalypse 22 mpo nayebi epa na bino. Donc makambo omoni makambo ndeti makambo na nga naloba etali yo te. De Londres abala Mimi Kabeya. Abala soki nani? Alongwa na Mimi Kabeya akoma na comedienne mosusu etali yo te. Fally aza na aza na Canada. Namoni esika Marie Laure Mwaka atie ye micro, namoni esika namoni yo te ba contact na parmi ba ba chroniqueuse te. Oza eloko te papis nga na banga buzoba na yo te. Omoni nde bato ya poto bayebisaka yo ba biso nini? Bima na nzela plasma. Soki olingi ozala no na kimia bima na nzela mpo nga napesaka bato migraine nga napesa mal à la tête yo mal à la tête te yaya ntango mosusu esengaka fo omela be basalite omelaka na mpo ozwa courage ya oleka otie telefone na yo obandi obe makambo yo Jonas oza na santé médiocre lokola moto wana moto problème ya poumon delando ya moningano te Jonas sans baartiste comédien oyebana te parmi bachroniqueur oyo baotanga Jonas oza te fais gaffe Oyoki nga nga plasma na fingi yo na bi oza oza lokola moto oza oza tiber ya mikuwa en plus oza tiber ya mikuwa oza na tiber ya pumo nde oza bongo oza double brassard oko moto obela so maladi nini bandeko na biso bomoni ndenge koto yo de Londres ezokisaki ta elobela moto wana na mboka nini oyeba te soki ozaka congolais na ndimi te oza ethiopien oza nini mauritanien oza nani Bima na nzela makambo po etali yo te po nga pe naza na eloko ba te ko eh, de Londres omoni na nga nako pesa de Londres toli te de Londres moto apesa nga conseil po de Londres amona moi liboso na ngai ngai nakoloba makambo nyonso de Londres akosala nalobaka eza kitoko oh. Soki moto bakaba oui ngai naboyaka divorce le divorce quelquefois le malheur est bon. Soki moto amoni ke esimbi te neti nga kutu na boya na nga mobali ya poto na Kinshasa bomona bomona ba photo bomona ba video ti ya ba commune ya bandal na ba nini Babi obwaka kutu alliance. Na longola yango eza te na ozela na kolata alliance ya mobali na nga motema oyo nga na lingaka eh na boyi na nga po mutu aza pe mususu ondima esiko libala wana na ndimaki po amema nga na mariage bongo oye moko azala otingama nga soki otie photo otiela bango extra mariage etali nga te soki otia je m'en fous nga na boye nga na nga na nga na sambwa deja Maître asambwa maître sali papa kaka boye plasma la sexy yeyo donc nga abanga eloti voilà. Donc nga na sambwa kala mabele pete na bino nde nga boko ku da moni nga na opesa bino liboma na palola bino mitu bokufa bobima na nzela na nga pesi botika ba comédien moto amoni ka bana na mobali ya comédien bakobala na etali bino te bambongo bango babengisela mibali etali bino te oyo aéroport kuna soki ya États-Unis mm. Bongo soki amada omona kaka photo passeport Ekomi na se kuna ke mona mupende muke awa liboko muke awa atali kuna boye eh. Yo zo encourager ndenge akimi mwasi na aéroport. Ebongo akima na ye te po naza na mwa muke garçon naza mafuta makasi ambenzolo ta mosusu na mwasi ne mo bazongala ta mosusu alingi azwa mo mwana ne mo abotama ba ndenge akuna azwa mukanda. Kasi ebebisela pe ba ndeko na bino mosusu makambo. Ekobebisa te soki mutu alingi mobali na alingi mobali na ye. Soki omoni ba jike mosusu bakomi pe alingi mwasi aya abali mwasi na ye atie mwasi na ye na Kinshasa eh. Azoya kaka azotinda biloko baosala ba affaire. Seke ba mama pe bakoma kosala bongo. Oh, ba mama pe bakosa bando sala bango bongo ozwi mobali na yo ndeti Jerry Jerry Kobetox baza mama mokonzi na ye. Eh. Mama mokonzi ozwi ovandi ozwi ovandisi ovandisi masolo na Kinshasa. Mm. Jerry koto azosala mosala na ye nini ba matériel kuna taka kuna bino mboka boza kuna mwa matériel boza na mwa facilité. Voilà. Koto mwa maison ya studio moko ba montage banini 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 ozomaka bo produire mbongo. Gerard ozala na complexe ya kokima yo na poto te akima yo na poto nini? Akima yo biso tozala na ba yaya na biso bakenda poto na epoque coloniale. Ozo azui azui 70 oh 80% bapesi ye bourse ake tanga na Belgique. Heure wana Belgique eza nanu Belgique oyo ya ndenge moko boye. Ba ba sœur na nga dekaki eh ba sœur na nga Debs. Mère Debs ayebi. Po mère Debs akenda poto heure poto heure mère Malo aza na 15 ans. Oh. Eh, série mère mère Debs ake poto yango wana. Donc po ba fille mosusu bake poto ya lobi lobi ya mosusu kuta ete mama bango bote soki na mboka nini ale baye kokotela poto na ndenge soki ya ndenge nini ale azui ameli bakisi wana bamelaka oyo ekomisa bato bapembe lokola bandundu. Allez, amoni, tu vois, c'est passé passé parce que tu vis en Afrique, tu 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 tie. Mama, moto atindaka olinga mobali ya théâtre aza te. En plus nga naza avocate na yo te na libala no ya buzoba na yo na mobali no Papi Bokwala na ye sino bobima na vie na nga, napekisi bino makasi. Voilà. Nakoyela bino mabe deuxième tour, bokeba. Voilà, wana ezalaki Clarisse Plasma, azalaki vraiment très chaud. Tokomi na suka. J'espère que internet eza église te. Eza église te. Esika oyo Eh. makambo nyonso to elekaka esalaka ngai elenge. Clarisse Plasma, mwa bambote na bato balandi. Mwa bambote na baye nyonso balandi ngai. Ngai na kosenga nanga pardon te, ko boyelimbisa nga mpo ta mosusu na utilisaki bamo moko bino bosepela te, je m'en fous. Ngai bafan na nga na nani nyonso oyo basabona, babone na ngai ya Plasma la patron na News TV, balingaka kaka na façon oyo nde kaka naza boye. Ntango esengaka ya bato ya mayele ya biki na papier, nazalaka moto ya mayele ya biki na papier. Ntango ekomaka ya baimpoli, en tout cas nayaka impoli makasi koleka Papi Bokwala na mwasi nde Mireille Bolombo, nde bosala couple bino ya saleté ya Okomi na mabanga, Clarisse Plasma. Mabanga na ngai naboka kaka base na ngai, baza kaka na kati ya Londres. Nabwaki vie na, napesi mbote pa vie na nga Kazi, Kazi Chamala Wazola Nzimbu, eh, papa na Gracia, bambote no ebele. Napesi mbote na ngai na JP Welo, papa parent responsable, mokolo Plasma, eh, mokolo écran géant ya 1000 pouces. Botama molubu, oyoka sentiment, oseka matama ekota, mwasi ya pembe. Vie na ngai Jérémi Djenga Gwemani, baya na bango, baya na bango bakosa Djenga nde ayaki kwa Djenga nde mpena moto azalaki na Kine. Vie na ngai Roberto Mbanza, imam ya Nkubu, vie na ngai esala nga bien so osalika nde toyokanaki. Le seul rife moko oyo aza na London eza Rife Mandiangu, vie na nga papa responsable oyo akenda mpena babengisi ye rendez-vous ya mwana école, akei réunion de parents, vie na nga Rife Moto Mandiangu. Asuka. Moto asuka, petite sœur na ngai nalingaki mingi, Pretacolor, mwasi ya mondele, famille na nga, famille Kamiende mobimba baza na kati ya London. Ya bino yango na mama Pascaline Mujinga wa Kwetu Badibanga Kwetu Kwatu Jimini, botama moluboka sentiment. Voilà, merci beaucoup. Et grand coucou à famille Kamiende depuis Londres. Karine Kamiende, félicitations. Honorez vraiment famille Kamiende mobimba. Là, tozalaki na Clarisse Plasma, vraiment matumoli na internet eza makasi. Koswana eza makasi. Nga nalobaka kaka ke na tosepela boye mpo tozwa ba matière. Nga nalobaka kaka boye ke so bozwi video, bopartage, bo ekende ekende ekende. Napesi mbote makasi na Francis Chiyo Muluba cher, Niki la mère des garçons depuis Canada. Shakira Gucci, Angèle Ameza, mwasa mama bana ebele, mais ta ndenge akotakata ya mwasi ekomatise mafuta, akolinga akufa likolo bapesa mwana mwasi wana kitoko ya mwasi. Nasengi na yo ya mwasi, vraiment, en tout cas linette wana ebomi nga mabe ya mwasi. Gabe Maneti. Gabe Maneti, donc merci beaucoup. Papa Jean. Voilà, Congo Check Check, tokutani à la prochaine occasion. Darling Love, la kanona pilipili ya moke eswaka mikolo. Ndungizi teni. Ndunguzi teni. Donc bambote na yo ebele. Napesi merci lisusu na bayeba nga nyonso bolingaka Géri Cobetox, mobali ya litutu, mobali ya mbuma na zolo. Bye bye, on se retrouve na émission ekoya. Check, ciao. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo. Congo Check Check TV ya Simon Mutombo.